Liwa o liwa mawa e. Liwa o liwa mawa e. Liwa o liwa mawa e. Mbote mbote bandeko nyonso ya balandi ya Info Sans Fil TV, ezali bongo oyo instant information. Bandeko na ngai, toza komona bongo ndeko mobali, ndeko na biso na nkombo ya Dr Christian Tshibangu Muyembe, oyo auti kokufa na Kinshasa jeudi, mpo ye asalaki bongo accident. Azalaki na jeep moko ya bakete ndenge babengaka na, atutanaki, jeep ekendeki kotuta bongo mutuka oyo etondisamaki na babois. Bandeko na ngai, ndenge boza komona na bilili, mutuka wana, jeep na bango eyaki kotuta mutuka wana. Alors ndeko mobali docteur na biso asilaki kokufa bongo. Ye mpenza, likambo ya somo ezali nini, bandeko na ngai? Pamba te il fallait docteur na biso asala mariage na ye le 25 mars, donc samedi oyo euti koleka. Il fallait asala mariage na ye, kasi esalami ke docteur ake kokufa 2 jours avant mariage. Bandeko na biso, azalaki bongo fiancé ya ndeko na biso Vanessa Banza. Bandeko na ngai, esali mpasi mpe mawa. Ndeko mwasi lelo atikali veuve avant le mariage. Bandeko na ngai, bandeko mosusu mpe balobi likambo oyo ya camion ya babois oyo bato baza kotutana nango ezali lokola diable, pamba te année passée moko mpe ya magistrat autaki kokufa kaka na esika moko wana. Bandeko na ngai.